bongo Yesu alobaki na Bayuda oyo bandimaki ye. Soki boumeli kati na liloba oyo natiaki bino, bokozala penza bayekoli na ngai. Bokoyeba solo, pe solo ekokangola bino. Bazongiselaki ye, biso tozali bato ya libota ya Abalama. Totikala kozala te baumbu ya moto. Ndenge nini oloba ete tokukoma bansomi. Yesu azongiselaki bango. Nazali koloba na bino penza ya solo. Moto nyonso oyo asalaka masumu azali moumbu ya lisumu. Nzoka nde moumbu azalaka kati na libota tango nyonso te. Kasi mwana azali kati na yango mpona seko. Boye soki mwana kangoli bino bokozala penza bansomi. Nayebi ete bozali bato ya libota ya Abalama. Nzoka nde bozali koluka koboma ngai. Pamba te boboyi koyamba liloba na ngai. Ngai nazali koloba makambo oyo namonaki epai ya tata na ngai. Bino mpe bozali kosala makambo oyo boyokaki epai ya tata na bino. Bazongisaki, ezali Abalama nde azali tata na biso. Yesu alobaki na bango. Soki bozalaki bana ya Abalama, bolingaki kosala misala oyo Abalama asalaki. Kasi sikoyo, na isika ete bosala yango, bozali koluka koboma ngai. Ngai oyo nalobi na bino solo, oyo nayokaki epai ya Nzambe. Abalama atikala kosala bongo te. Bozali penza kosala misala ya tata na bino. Bazongisaki, tozali bana ya makangu te, tozali kaka ya tata moko Nzambe. Yesu alobaki na bango. Soki Nzambe azalaki penza tata na bino, bolingaki kolinga ngai. Pamba te na otaki epai ya Nzambe. Mpe kolandana na mokano na ye, nde nazali sikoyo awa. Nayaki na ndenge na nga moko te, kasi ye nde atindaki ngai. Mpo na nini bozali kososola te elobeli na ngai? Ezali mpo ete bozali kokoka te koyoka makambo oyo nazali kolobela bino. Ezali Satana nde azali tata na bino. Pe bolingi kokokisa posa ya tata na bino. Uta na ebandeli, ye azala mobomi. Afandaka kati na solo te, pamba te solo ezalaka te kati na ye. Tango akosaka, alobaka penza makambo oyo eutaka kati na ye. Pamba te azali mokosi mpe tata ya lokuta. Kasi nga lokola na lobi solo, yango wana bozali kondima ngai te. Nani kati na bino akoki kotalisa ngai ete nasali masumu? Soki nalobi ya solo, mpo na nini bozali kondima ngai te? Moto oyo azali ya Nzambe ayokaka makambo oyo Nzambe alobaka. Kasi soki bino boyokaka te, ezali mpo ete bozali ya Nzambe te. Bayuda bazongiselaki ye. Omoni, yango wana tolobaki na biso ete ozali moto ya Samaria mpe ozali na molimo mabe kati na yo. Yesu azongisaki. Nazali na molimo mabe te kati na ngai. Ngai nazali nde kopesa tata na nga lokumu, kasi bino bozali kotyola ngai. Nalukaka lokumu na nga moko te, ezali na moko oyo alukaka yango mpe asambisaka. Nazali koloba na bino penza ya solo. Moto oyo akobatela liloba na ngai kati na ye, akotikala kokufa te. Na yango, Bayuda balobaki na ye. Tomoni sikoyo ete ozali na molimo mabe kati na yo. Pamba te, Abalama asila kokufa. Basakoli mpe lokola. Bongo yo ozali koloba ete moto oyo akobatela liloba na yo kati na ye akotikala kokufa te. Boni, yo kanisi ete oleki Abalama tata na biso oyo akufa to mpe oleki basakoli nyonso oyo bakufa? Yango yo ozali komimona nani? Yesu azongiselaki bango. Soki na mipesaki nga moko lokumu, lokumu na ngai elingaki kozala na ntina te. Kasi ezali tata na ngai. Ye oyo bino bozali koloba ete azali Nzambe na bino, nde azali kopesa nga lokumu. Solo, bino boyebi ye te, kasi ngai nayebi ye. Soki nameki koloba ete nayebi ye te, wana na kozala mokosi lokola bino, kasi nayebi ye mpe nabatelaka liloba na ye. Tata na bino Abalama atondaki na esengo wana akanisaki ete akomona mokolo na ngai. Amonaki yango mpe atondaki na esengo. Bayuda balobaki na ye, nini yo moto oyo okokisi nanu ata mibu 15 ya mbotama te ozali koloba ete omonaki Abalama? Yesu azongisaki bango. Nazali koloba na bino penza ya solo. Liboso ete Abalama abotama, nga nazali. Tango Bayuda bayokaki bongo, balokotaki mabanga mpo na kobamba Yesu. Kasi abombamaki mpe abimaki libanda ya lopango ya tempelo.